Salut très chers amis, il y a fidèles, il y a internet partout, Bozolanda Bisso, c'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox, DC, c'était l'émission internet. Moi, le mobile, je sais, à travers internet et puis à travers site Oyo, chaîne Oyo, Beni Africa TV, il y a Yemoko, Beni Nadia International depuis Paris, depuis France, na Pesio Bambote Bele, avec coordonnateur Super Nga la 9 Lumière, où ils ont coordonné ma solo. Merci beaucoup Ndenge Boyambi Biso, na ba palais na bino, na ba bureau. Merci beaucoup Ndenge Bozo na biso na monde entier. Et puis merci na Mutoza derrière la caméra, Reti Matezolo, Mobali ya Mwindu na Pesio Bambote et Bele Makasi. Lelo na ndenge zalaka na émission na biso masolo ya mikolo, j'ai l'honneur de recevoir une actrice oyo quand même tomoni pe bungi bungi trop na ba TV na biso ya kini awa malgré zo tourner mo biloko ya internet ya banzonzinge moi muke mais na préféré le lona yambaye par rapport ya carrière na et puis par rapport ya ko bunga na ye oyo abungi na ba télévision na biso ya kini na poto yebaki na Lisboy ya président l'a dit et sobé mais tout le monde a képé le sous-souté mais et puis songi à travers théâtre, à travers cinéma Congo, tikana ke nokopé sambote na sponsor officiel na ngai producteur na nga Picho Mwambila iwa kweto wa manka na peso bambote belé mama dongo ma na peso bambote belé retima tezolo fongo la caméra na pesa déjà mbote et pas ya nono boni bien papa Jerry qui mezali oui na ngolo nzambe saba na bato bazolanda yo balinga peut-être bayeba comme nous arara nono o maman na yo na tata no babuta o nango tozaka na kombo mususu bon comme langa ezalaka nono surnom nanga eza nono non nanga eza malungi poste no nanga eza longango ok comme nanga yango wana kana na kombo mususu derrière wana voilà nono o lelo na yambio na yebio ki oza moko ya Lisboy mais ça fait déjà ba temps ebelé tozo ka le susciter tozo mono soutenir na Lisboy et c'est que nono alongwa na Lisboy. Merci beaucoup pour la question. Kolongwa vraiment c'est trop dur parce que Lisboy ezanda kunanga Lisboy basailanga lettre T que babto bengani na mouvement nga pe na kenda te que président nga la dit sobe nazali susu na groupe T donc nazali ezaka bakovanda onde ezalaka na vandi na nga woni anda kunanga ezali tamsuto kabona président na ngai que je salue mon vandi na yo kaka mama point de ligne to kosa bato ba olanda biso boye vraiment non wani ezanda ka président na nga la dit sobe so na lobi ke lelo to lobi na beta porte na zonga parce que na longwa na ya mabete na vanda kaka pour ko vanda kaka ndeyo mo lobi c'est trop dur et ça là qui ke nazaki na maman na hôpital to kotani maman ye mo lokwa garde malade azaki te to zaki na ye et je m'attends na nde maman yo kufa ba bolembo ba contre terre ba maman mususu ka nde salami ya mona na vandi na ndenga mabete bon na biso na ndenga songi na ndenga bato balanda biso bo nono longwaki po bazo fula ete nono longwaki po na makambo belé yo lelo ko vandi na yo kaka ko fula kutu c'est trop dur ko fula na habité Lisboy to benga ngo wengeti ye moko président na biso la dit sobe azana no ye moko yangia manana bo siko yebisanga na Lisboy pour jouer principal fozala nga na bête principal bomona la joue 5 ans la joue pièce ngana samba moi c'est mobile o isala que tout le monde na kata RDC oyo ti lelo na oleka na télé te ba otuna ba yebi po ba monde nga ba yebi na za moko na mona kata Lisboy président fulanga te ni ya fulanga na ni ya fulanga yo mosko za na ba chance na onde ke ba ko pesa oboye bima yebana c'est tout mais ce ko yebisa biso ko vanda pe yo mo vandi na ndako yeba ke vitesse à TGV ezali ba internet ezali ba nzonzinga ezali ozo compter ozongela musala na Lisboy to ozo compter o continuer ponga pe na ninga songi ba yesenga comme travailler na ya Solange Mindondo bon nekelo ezalati babilo wa internet on ezanga te na travailler na maman nanga Solange Mindondo mais compte tenu yaza trop occupé na ba maman na bonde bimé na RTNT kuna pour le moment na groupe na vraiment tout travailler sur tout stopper et ça cause na Lisboy et on prompte na oboni mabena bino pourquoi il go sala encore problème
nakozonga nga na so nakozonga nga wana ya ndako na nga ya tongo parce que nga na yeba théâtre te formation na nga na zwa o na lala na lamuka pa na uta pa na biso na yeba tande ba action coupé te na yeba tande ba chaka micro te après quelques minutes au jouer mutala kusanga ba biloko wana nyonso eza c'est mon président la dit esobe na place o na yekola te et pas Solange pe na yeko bakse sous 1 plus eza balé on a eu baksa kuna moi ko bina moi banini parce que biso na Lisboa ezala été ceux qui nazaka trop na ba spectacle la maman mebele ya Solange achaka nga trop pour na danse ba film pena mingi te parce que toto sala moi 3 babilo au monto côté mais pour le moment na ndako na travail te na groupe moko te on a travail na za na ndako c'est que zonga no pe Lisboa te Lisboa na zonga te mais na ndenga mabeti nazali Arrêtez ma désolé vraiment. Merci beaucoup de ça la plaisir na donné ma boumi ça monte en Nzambe album na biso to la déjà que cette semaine il faut que otala pour nga mo na chargé de presse chargé de communication nga mo makambu tout pour via za na nord il faut que solo la masolo au sala bien. Merci beaucoup na ser na biso Kajulu Samba il est pas star Aline et puis c'est bambote belé na ba sujet na zo sala peu et puis na bosanité Clarisse Bibinda la queen talaka akoma ya moto atika na chronique Clarisse Bibinda depuis ba nord moi ça pembe ti munu ba cher Francis ti yo depuis ba Dubaï talaka yo alors non les lorsque ayo mi vandisi olobi oza quelque part te sikoyo banzonzi ni internet et comme makasi ba master oyo tikaka lelo bazo pela makasi na internet les autres ils ont bien ils ont dérangé yote. Non, ko déranger nga te balobi chaque chose à son temps. Ezaki nzambe na permettre ki bango ba kende po ezata na bango. Peut-être ko pour banana bango internet nzela moko. So ezaki yanga te, ezaya te, so ezaki ya bango te ngeza yangai. Mais na formation o na zwa et pas président nga la dit so bata na côté internet siko na yebi ke na ko ipate. Eloko ya trop tard yati. To ekufe les ati. Ah vitesse eza makasi baninga bakomo ke ba Dubaï baninga bakomo kene ba Angola na moni ba artiste comme ba kena pomba nuance depuis que on a pesa de ambote bazana Angola bazana Marie-Jeanne bazana Broli tout c'est vous bazana Fanny Maswaku bazana kamana nga Martini Mosanto Martini Mosanto pe oya outi groupe na mona yo bazali tu ta la vitesse abongo ya on a lebito sala biloko te poto luka ko comparer ke muninga sali boye nga na sali boye ezala pe ba Marie-Jeanne avanda na ndako que je salue Martini Mosanto avana na ndako président nga depuis avana na ndako tam soupe bato musu ba ya liboso na bango ba sala o eza donc babi chaque chose à son temps loko eza tango na bango nzamba permettre etenga na zala wana to féliciter to boire que bango ba fleur biso petant to côté internet vitesse pe ya na ndenge mususu vitesse ya na ndenge mususu mo raté makambo ebele non kinga kati 1 kinga kati 2 Dubaï et puis na bakendaki pe so kinga kati 1 na zalaki 2 na raté Dubaï c'est pas que ceux qui bakei ou soit bakangi na bango Dubaï yango ba clôturer pe bango bakei non ba viser au pesa makaka ba avion ba dokene na ka Dubaï tili fobo donc tozali eloko ekufe les ate na pesi ba chance na ba o ezaki ya bango bakei ya biso pe ko ya après parce que ça pas na bato musu na moment o pe ba raté Dubaï yango mais baza pe na impact makasi na niveau internet na niveau kin a bakei pété bazali donc ezaki ya bango te mais ngana ndenga songi na ndenga kurudi baba bio non atika kine moi muki avanda kine po ba jongo pa poto bazoya te kitoko question on a se pele na makasi mais oui est-ce que bon on soit vie ezaka ba jo poto Joaquin a ko pistonné te pa ko fungolo pete o funga mo selpe ma minene ba mi bana oya poto yango tozomona ba bundisaka biso ba fête théâtre e ba bundisaka bino mais oui nga géri soki nani na vanda en Allemagne oye na groupe Simba ozui moko oke na le Lisboy ozui moko oye na muyombe gauche ozui moko tant to yoka na biso na kin bitumbe bandi yebisanga au moins que ba oya pona ba aventure ba ope ba oya na bandinga solo to mona lelo aye ya balio ba irashu lelo azate ariashu azate mobali lesaka yaki na voix normal alingaki amemi akenai tozomona mona mais ba ope boya po basa ba aventure na ba fier théâtre baza vie ezaka na poto te eza na bato musu pe ba artiste et comédie belé pe babala awa ba se retrouva ba sa pe mamba minene donc vraiment ba réponse ya invité na ngozo sala bino plaisir tozaka ka libanda ndenge tozala ka libanda na Kasavubu wana na opala tosalela bino émission yo masolo mikolo po sala bino plaisir nazo rappeler bino ke na yambi bino na yambeli bino nono oyo
à travailler puis na président l'a dit Esobe talaka ka phénomène donc moi na phénomène à ça phénomène moi na Lyon babi moi na Lyon à Lyon donc makila on ezanga na makila ndako musute na makila Lisboy fondation malgré kasi bato pe bazo tenir moi rigueur makasi na Lisboy fondation azoyebannisa kaka baartrice awa libanda te poto te pourquoi tala mosanto akende koyebana na internet ayebani parce que grâce ya président la DSO benda apesaki permission soki apesaki te micho asala nzonzing ange maisha asala nzonzing qu'est-ce qui prouve que président nde apekisaka bato basala nzonzing non eza relation na yo eza makasi na yo eza bafille mosusu so asalaka théâtre eza na bafille mosusu so asalaka théâtre mpo na ye aosuka kaka na ndako na bango aosuka kaka neti nga naza boye peut-être tamso naza na kati ya Lisboy naluka kaka naza na Lisboy naluka créer relation te oyo na groupe Simba nayebana na grande sœur nanga Yosil Pechanga Black Lime nayebana na grande sœur nanga Sila Bisalu nayebana na makopine nanga nayebana bakopine mosusu ya libanda ya groupe ebelebele yango mpe esalaka peut-être emema mutu na nzela mais il y a de filles oyo aza na ye te tamosuka na groupe wana akangama na ye ka na groupe wana aluka kobima te aluka koyebana te aluka na te nasola na Jericho Betox asalaka bato ndeni or Jericho Betox ana masolo oyo loya kopistonne yo mpe ofungwami na nzela poto tututu bayebi yo donc okangama boye na mosala na biso eza mabe il faut kofungwama kobeta voilà j'espère que ezosala bino plaisir nabosani nono nabosani ndenge natuna sous question mosusu oyo bato balobi olongwaka na Lisboy fondation mpo iparaître bandeko no babwakelaka o maladi na Lisboy fondation bon nayebi te nayoka nanga mpe kunoma mama ndeti nga mpenza na nzoto nanga moma naata na tâche moko te so na cicatrice sek bacicatrice ya bomwana basili kotuto banda obeta jamais wana naoka bato balobaka oyo balobaka nga nazoloba ngo lelo tout le monde ayebi nga nalongwa na Lisboy fondation mon président l'a dit Esobe que je sali atikala obenga na nga na groupe te tozali na matanga mndanga tosalaki protocole tosolola président nayebi ke président nanga amelaka boye président natuna kute na ye na tosolola ni parce que oyebisanga mutu mo abengana na groupe na bamilie moko solution bien to oyamba bien nga na président totikala obebana te président l'a dit Esobe c'est mon président Lisboy eza ndako na ngai lelo bazokondane bino babi théâtre bakana bino basalaka yaya na bino basalaka bino surtout bagénération boye na nsima bozosala yango mpena te bokomi koyela kaka mibali ya poto na ya Kinshasa na bacode bokomi kobwakela na maladi bakisi bomemi mompono na théâtre bomemi imika na théâtre bomemi nganda basoso na théâtre mwasi ya théâtre akomi mwasi moko boye kaka à portée de tout le monde nono ozojuge yango ndeni. Bon, merci beaucoup pour la question na otuninga président Géry. De un d'abord, eza selon éducation ya mutu. Eza mba fi mususu ope ndeti nga nazora théâtre musala na nga. Tanga na travail na Lisboy fondation teni na nga ya musala nazora ngo lokwa teni bata Vodacom nazora lokwa teni bata Orange lokwa teni bata Airtel teni bika yoza teni na nga ya musala. So na uti rep na nga na niki teni na nga papa na tena singa na linga kuba jeter na mama musala. Oyo pe azwa il y a des filles oyo asali bakinduma na quartier na mama moni ki se retrouver souté na yo sa marketing na télé bazali. Mais c'est pas que tout le monde est allé fille à théâtre. Tout le monde a bayana biso mususu pe baza ba exemplaire. Et belé na kata théâtre ba se comporter à péter, so totali bien, ezaka ba o tozo biso ba to ya siba. Nde to yena ba mambola na monde théâtre. Ah wana pena quand même oza sincère. Je suis reconnaissante. No wana na koboya ngo ezaka biso ba o to ye lobby na musala théâtre. Nde to yeka na ba comporter. Boza makasi na oteka mutakala na réseaux sociaux. Tindi wikaka eloko moko boye photo moko sexy vidéo moko sexy batindi le mois 200 mois 300 kasi yango tozoloba te ezo uta na éducation mutazo neti mwana pena za bien éduqué mobali moko aza na eli banda kuna atakuka na ngola boye ba ene même pas soka lingyo ya solo to mona kati na otinda billet rejoindre nga na France rejoindre nga na Angola to moni o batinda wana ko banana ko linga mosi na ko bana mama ali lokwa pe biso mitwe saka malamu te to kufela agence mitwe sala bien oui photo le ba poso na milongoli c'est comme si ngande naza monde à part non photo micha ko ngape naza ba lekiti oto esima sima na théâtre awa et belé peta msu ba yebi na bango ngatende na ole ba msu pe ba yebinga bazali ozo kufela moi dina bien moi kabelo moi téléphone donc faut ala ka chic yango zo boma biso moi car IST surtout kutunde yango nde babi ezo boma masolo makasi yo mona na ba matanga na biso ya kati
moto kutana na ngote ma préféré ata bandaka na koya wana ya sosa tina gambi la coopérer na chauffeur ye mo ka pesanga ka tout ko pesi mo 5 millions nyosa na ba trafic faut causer la temps na temps epesaka to moni si on a biso meta lelo za poto asa n'importe quoi te akenda na voie normal na pita na Lisboy asa na poto ba ndeko na biso belé o basala yango même pas ezaka touro nde tozomona peut-être oyeba peke mobali yango wana vandaka na Allemagne na bimaka na fio ya groupe Simba mais yo kokende ka koteka o ayo nzoto poza soki 50 €. Donc ils ont un sens. Voilà, merci beaucoup. On les a vraiment conseil makasi boulot ya bandeko faut luka ko bongisa ngo et ko sala bien pour théâtre to cinéma Congo et kende liboso to tika ba kambu ya bi sala sala to sala. Non lelo au son je rappelle lelo so libaleye o tika musala oyo on va na mobile na ndako. Pourquoi pas? Na moi site. Naza moi si. Na bi ke lelo so na sali comme pe na moment moko balé qui peut boyer na sima et le roi biso tam tout zo qui relève ya bayaya mo bazaki baliboso ba grand tier na biso bali pati baye basila bazui ba irsil bazui biso ko to komo zo na sima ba irsil so ki biso pe to bonga mite ba ope ba oya pe na sima na biso pe to monati bato ba bima belé o ba oya na sima na biso pe so to boto za ba so na biso belé na ba théâtre balela ngapena ba mabale yaka nango na ebité na boya rapoa nini racheter les temps quand les jours sont mauvais donc eza nango soki ye omoni ke mutu na ngai au se comporter bien alingi lelo ya sala bobo oboya point okangama na théâtre za musala oui soki mutu o aye a proposer na voix normale alingi bala alobi ke tika théâtre donc soki oboyi na olibala c'est que oyaki na ba idée na musu na théâtre oyaki pour na vie peut-être en musu. Voilà, merci beaucoup. Moi question musu babi ko jouer na bino penezo za suma kasité na scène mutu alingi ba jouer scène nenge alati wonne nono lati boy oye na tournage ba jouer ce bongo maquillage na za la bongo o jouer te o kati suki ozo souffrir ozo na pasi et comme moi pasi pour ça la faut ba bonde là on a tournage kasi yango tozoloba o ba nigérien ba l'équipe so pona bongo ti nigérien na ocho ta la film mo ya Ini Edo akala mingi te est-ce que mutlora Ini Edo a joué na mboka film na talaki akati kovo na nyonso pona nini azo pese lengine loko o ya zo sala ba vi ko sala réalité tozo théâtre définition yango ezali ko imiter le vie actuelle to ba pese mutu mo ya pasi ngana yebi na ngakute belete na théâtre mo mukeka o nazo pa la die sobe mo pe ba groupe muso eleka na sala ba remarque o jouer na kati ndako na bino mais olati talon olati roba mukuse maquillage ebele o tu la mukana tongo de po ba mona ka ke yo cheki kabelo fo longo na filet ngana za na argent pire fo ba mona ngo kaka no mais non to ba no mona ba sia na muso bali patindi ba zo salati ba maman biso ba mabele yango ba lo ba ke bango ba leki biso parce que bango ba ze ko sa réalité ba zo imiter vie actuelle. Voilà yango wana biso so za mikwana okotaki zando koti si ba peso rola mutama molinga te boso na tamsuna na mutawo na display na display point chata makala te na chama makala te makala baby sa teinture mon ba bloko ngo eboma biso ba orgueil yango eboma et puis ba misu bazolo ba nini eza ba mbongo mikie na pakola makala mbongo mukie ba pesa nga bono pakola makala ngo nini yango mais ça musalo podante tant yo qui na yo déjà eza salaire auto eza le qui compagnie na compagnie so after soka 1000 francs mais na landa peut-être ba intérêt moko eza na kati wana siko yebisanga so bike na baby c'est le pour 1000 francs congolais eza musala nga na linga et musala o ndeti nga théâtre pa na ngeza musala ko tika ngote lelo ndozo ba ke na vandi tim ko noté maintenant continuer yango pour na linga ngo non de 1 tout d'abord eza musala na boya poani tant na bike so na sali ba fan na nga pe musu batala il a joué bien ndo mona appelle Koti ah ba boke nga mo mukina kota agence peut-être au sala ke lo bongo c'est pelise bato so ko zo sala ngote o bando ba isipi na ba fan na ah eloko bato musu ba yebi théâtre te abota masala théâtre te mais ça fan na landa ne ka théâtre akoma comprendre on peut ka mukimki ah eloko pe anda salon fallait pas ça là eloko asali fallait pas yo mtoza ndako na bino ngata na bato musu bata o tala théâtre yo sala rango mais o tana bato na batala te ah montiki ah baby si fallait pas ça la boue non il y a toute autre question moko ba auto ya manga dernièrement na émission ba tuna ngango ndeko na bino moko asala théâtre alobi ke asala émission asengi pardon na ba fan na ye biloko ya mikusele ti bino ba nono bozo la na ba film
bozo séduire nango mibala batu na bapoto bozo bebisa babala batu na poto balimbisa ye nenga beti ba mibala batu mabaku ya linga bala na ye yozo analyser eloko wana ndengeni eza eloko wana non et na sens te et na sens te ata ya mukie tant ou président ou producteur azopesa au rôle alobaka nini il faut incarner ko incarner rôle tant bapesi au rôle ozojouer moi sandumba osani eloko liboso osala ke oui eza musala na banda osala osengela pardon poani monde bablo monsieur kitisa biso to comprendre ati bablo monsieur sopara biso to yebaka ti yo fandi bozolo banini o na sengi batu po pardon po non osala ki yango po sepelisa ba fan na yo po ba sepela na yo oyo zalion to linga fio makasa a jouer rôle ba chel très bien po menga zaki soka jouer mutema mabe ndoki aleki na nzela babamie mabanga yango wana bande ko sala mais c'est pas que le soka zui libala mabo mengo je ne crois pas ko le kanatela lo bao na sengi mino bolimi sine bande ko jouer ba rôle ba ya bandoki mingi na zeko déranger baninga na ba pasteur donc peut-être ko lo batam soza faux acteur ou actrice oyebaki eloko ozosala te tokolo bango na sens wana oyebaki eloko ozosala te c'est soit pas sentiment moko ndetindi oleka na telo loba wana ou soit ozodécourage biso baye totikali na nsima ta mosusu bapesa rôle ojouer rôle ya kindumba obango olata boye po eza na actrice moko déjà leka na tela aloba boye aloba boye aloba boye arevese bino ke bino bokenda oséduire mibala osala non arevese biso te oyo nakoloba eza boye soki ye abandé ko sala ngo peut-être pour séduire mibala bat nga na sala ngo za musala nga na sala ngo pona sepelisa producteur nga o lelo so amoni ngande na jouer lobby pe film mususu roya ba benga nga na sala ngo te na idée oyo ke na sala pona séduire mibala bat donc soki za sala ngo na idée wana zo séduire mibala bat ezo dépendre kana ye donc ndeti nga bo so na sala rôle nga ndumba na jouer chel na sala pour fio jouer bien ata na groupe mususu ba moninga na mon film to sala ngo pona bongo non que au sala ngo ya après non ils en sens te voilà merci beaucoup voilà j'espère que conseil wana et que na mato ya batu poto tambola bien malembe to komi na suka ya émission na biso mais na ngina tuna nono question nga ya suka sikoyo to ba yo biosa no na ndako ovandi na yo to kozwa yo sikoyo na ba film wapi to pour continuer ka kovana na ndako naza na ndaku mais nazaka na na opesa numéro na nga moko ka o na salilaka producteur o sepel na nga na yo présenter émission internet c'est pas na yo nazali o sepel na nga na intégrer groupe na yo to na bando travailler na yo ensemble nazali na osela na numéro o ezali plus 243 089 92 98 195 089 92 98 195 mama dongo mwana yeyo ana musala osala te soko kozwanga pe mama do ngayo lazali na oluka musala et puis na oluka place nini oba oyambanga na travailler na bango ensemble nazali voilà bambote na yo déjà na ba dédicace na yo déjà quoi merci beaucoup na opesa mbote na nanu ya liboso so to pesa ngote ya lisumu na mukolo espace o ya bibiso yana te obinani kitete ok nakende ba dédicace tanga na opesa na mukolo espace o ya bibiso et pas sœur na ngai Nadine kitete so za posa oye séjour na kin olingo mela moko ya malili quoi oye na venir palo tout dit kana luka passer Nadine kitete moi sa mbinga omona ye azali na ye et puis Sarah Bikuma ya yo yango wana na famille wa dinyoso ye moko le grand père grand frère beau frère Yakati vient nga Henri Wadi Golti Wadi Henrique Wadi Motema ya Bibus Kamba vient nga Kati Kamba yango wana Junior Kamba yo pena so na lobi yango te ata mokili bo sepela nga te ya yo yango wana nalinga bino makasi nazali nalingi bino mingi. Voilà, merci beaucoup. Tu comme une souka entretien na biso émission na biso masolo ya mikolo. Boki ndenge na lobi ya za la palais. Mais nga na o solani après émission o na na ebisi sika okende. Faut muta ki investika bien et siko ko za la l'aise et puis siko musale ko salama. Donc c'est un peu ça to solani hors caméra pour botika songi songi to solani na caméra wa te. Donc Reti Matezolo, merci beaucoup pour l'image. Merci beaucoup na mama Dongo maman sa batu ya FIO Tingoma. Moi so bengela mobile la police te na poto à se comporter loko la congolaise. La peso ba mbote belé, la pesi mbote na ansu luzolo ko tata na Kenya to mona ki. Merci beaucoup na maman. Maman talaka maman patiki ansu luzolo ayeko sala musala ayeba tournage et sala ka lengi makasi
Pitch Mwambila producteur na ngai talaka yo et puis Freddy Chibangu Agetrad wako etu boss Sibu Mutombo leader a pembe na peso ba mbote belé et puis na bosanité na ko bosana te Chio Muluba cher depuis Dubaï na peso ba mbote belé Bijou Kinzinga moi ça pembe éclairage na mbetu talaka yo ndenge zo solisangana et ça la bien ba negonyo so bon continuer ko toujours kolanda Beni Africa TV ya yemoko Beni Nadia international moi ça pembe toujours Nkolo planae Nkolo bornae. Merci beaucoup na super ngala 9 lumière et puis à Dimitri Bongania nega ba coordonner ma solo. Merci beaucoup. Mbela ki bino nono reste d'information na yebo ko zo ba obo lingi ba dédicace ba obo lingi bo soutenir. J'espère qu'il y a pas si numéro na ye et que ça la bien. Quant à moi na webi sabino ka ke bolingo pe misala ezala na kati ya Congo to lingana. Na sita ba ina émission soko senti que Gérald Obi mabe komela ngai na privé ko komela ngana na esiko bato bakomona mokili mobimba te poso komelinga bongo nga pe na komelo bongo to kende bongo ngana ko supporter te na famille na ngebele ba mona ki ba fini Jerry Kobetox. Donc c'est un peu ça to comme na privé ko sala bien Facebook na ngabo yebi ngo c'est sambo na ngo Jerry Kamiende famille Kamiende momba na Londres Doli Kamiende Mondele Kamiende Flore Kamiende na pesi bino ba mbote ebele qui m'a vraiment à la rétime à tes merci beaucoup pour la image, merci beaucoup pour la réalisation. Tout le monde en a. À la prochaine. Bye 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 bye. Ezo simba te,